De la patrie ya papa chéri. Ntango olobi JB Mpiana, totyaka mwa songisongi, awuti obeta le 15 na Sofitel au Ivoire, na Côte d'Ivoire, otele concert wana. Osakana te, très bien chanté, wana BCBG. Ozo comprendre, wana eza BCBG. De la patrie. Merci beaucoup. Ba vieux baza nanu, oyoka fa. Yoka. Ba vieux basila. Ba vieux wana bakosela te. Ozo comprendre. Baloba basila bakosala biso. Te soki basilisaki génération na bango bato wana to fo nyonso bakufa na mokili. Basila te. Ba vieux wana baza nanu, baza nanu. Mais soki asili te mbele bolobeli ye te. Ozo comprendre. Ne bozolobela oh JB abetaki concert na Côte d'Ivoire. C'est gaza nanu. Po ba ba Mais sikoyo pourquoi ba date yango ezolanda la pardon? Nyonso ezongala eza wolo te. Hein? Oyo nyonso ezongala eza wolo te. Na roya wana na nyonso Véritable mwana ngo, mwana nko eza Ferre. Ah. Mwana nko aza nkoyi Ferre. Ah. Mais Vincent Wenge ezalaki ya kokweya. Soki asauve Wenge, problème te, eza ndako na bango te. Ya ndako ya ba Ferre, motu to aza obligé à sauver yango. Fabregas abeta pe ba concert na poto, asauvaki déjà Wenge. Fabregas asala pe ba succès, asauvaki déjà Wenge, eza mabe te. Ko sauver Wenge oui. Mais yaya azali hein. Nde ba baotia ba kisu, baotia polémique entre Héritier na Ferre Gola, est-ce que ba na ba problème Te vraiment? problème ya te. Oyo mwana ya leki ya Ferre. Esika Ferre abando futela ti lelo ba hier wana. Ayebi pena ke Héritier Guy Digital moto alandi Héritier. Ah? Ba hier wana ti lelo ayebi ke esika Ferre abando futela ta Héritier bazalaka ndako moko na Ferre. Ba hier wana mama Malando. Ti lelo Malando. Ti lelo ayebi kaka ke Héritier aza leki ya Ferre alanda Ferre na nsima. Après Héritier Guy Digital moto alanda Héritier. Ti lelo ba hier wana. Ye kuta azokamwa. Bientôt vous allez recevoir votre émission avec le bailleres. Nkolo lupango esika Ferre abando futela. Esika yana Héritier ba bando vanda esika moko yana leki. Ti lelo mère wana ayebi ke Héritier aza leki ya Ferre. Te mais eza bongo te oyebi te ke baya. Voilà. Eh, babi bagolois, babi bagolois bo pesa Héritier Watanabe chance te pour na concerner ya samedi ou à la scène musicale. Non, chance to kopesa ngo par rapport à quoi? Chance eza te. Moto na moto abunda na papa, oyo eza musique ya Congo. Musique eza église te. Ozo comprendre? Oyo eza ndule ya Congo. La musique n'a pas une église ici. Moto na moto bunda na ba fanatique na ndenge no, c'est tout. Yo kozala ba peso chance nde. Po ba fanatique te moto na moto, ye, aza na ba spiritas. Fabregas aza ba villageois. Ferre aza na ba gaulois, Fally aza na ba ubi. Banani? Ubi. Eboka ba ondo te, ba ba warrior. Ba warrior, aza ba warrior. Moto na moto ba fanatique na ba consommer disque quoi. Donc, vous avez pas peso chance pour, eh, chance. Lambalia papa. Voilà. Tosuka ah boka. Voilà, Bozé Belé Bolanda biso partout dans le monde en direct awa. Botala biso na Concept TV et puis botala biso na Mukwa Tombolo TV avec Alex Ngandou mwana Muluba, le Benjamin de la presse mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe. Merci déjà na Elvis waza na réalisation, merci na mama fi mama Masolo ya Papodas Milandu, président Jacques depuis Efri Courcoron, wana raté raté, otala biso boutique d'am bijou Molato. Kanda Kanda AD Cornelia Dusi Givenchy 007 ya Tembe azotala biso. Pourquoi pas aussi na mama Paola Schengen Mosakoli depuis Londres azotala biso, sans oublier apôtre de l'ami de Mavala. Apôtre l'ami de Mavala depuis Strasbourg, de Strasbourg Hollande biso, maître Chinga Force, champion maître Chinga Force na kati ya Bandal, maître Kimbalo Komba Ngombe na Ngombe ebende balona na kati ya ebale nde bomonto oza bongo na mokwa tombolo bogard de la presse mbanga na mbanga babi lelo alateli biso cravate topanza nde teke le 26 avril Paris La Défense Ferre Gola toyeba so badate mosusu eza kale tosolola mpena na bogard de la presse. Bonjour mokwa tombolo. Ouais, bonjour Alex, bonjour na bato baza kotala biso, hein. Santé. Mais tala ndenge nali. Tout à cravate, bien habillé. Très bien habillé même. Lelo chic, hein? Toujours, j'ai dit devant napesi bapeti wana papa. Bapetini. Bana wana bamumbaya. Ah, wana badike. Badike bayaka boye mikili sa miliki, omona ndenge naza te, bango bazalaka mikili sa miliki. Ah bon? Mais biso toza sikoyo miliki sa mikili. Donc nga na odégage bango, bakodégage. Badégage te. Tala motu monene ya mwana wana Valdi. Oh. Ata Sergi apamba azokeka akende ata balongola bitene bitene mosusu eza kota motu. Te nani? Alataka chapeau te. Ah. Tala moto Nzambe akela alataka chapeau te. Ah. Nasoa note. Tosolo le 26 avril Ferre Gola Paris La Défense, tout le monde déjà boye mobondo, babillets ezokende net kaka net kaka vraiment. Donc on dirait bokanaki yango, on dirait bokanaki yango, donc bolalelaka ngo mpenza nzala. 28, oui, 28e cas yango wana déjà tokoti déjà na 28 cas, mais eza espace à 40 000 places, etikali ka 12 personnes, 12 000 places po tobeta sold out. Toza na 2024, mais concert 2025, c'est-à-dire que ndenge tozokende boye, Ferre Gola kobeta double la Défense Arena. Ah? Akobeta double la Défense Arena. Ah bon? Et je l'ai dit tout haut. Mwana nkoyo aza nkoyo papa. Mwana Elvis Balusa. Mwana nkoyo aza nkoyi, mwana nkoyo azali nkoyi. Donc boyebake Ferre Gola alekaka bango, tolekaka bango na ebele. Tolobi maka mwana ntina papa, tolekaka bango na ebele, olinga olinga te. Voilà. 2 jours olobi bokobeta yango, olobi yango na voix makasi, c'est par rapport à ndenge bomo déjà à lire babillets ezokende, bozos'attendre lisusu na ndenge bobetaki na Adidas Arena to nde? Non, puisque déjà oyebi nde toza boye kuna na oyebi ke obeti nga vite fait ke toza en pleine réunion, ozo opikoli nga kopikola. Donc omoni yo moko, omoni mindele oyo baza na kati ya salle, ozosentir déjà ke bango to bazowelela Ferre, puisque ntango totuli mundele, mindele balobi kaka ke Ferre Gola aza juste. Toza en pleine réunion, donc natuni bamindele, balobi ke Ferre Gola nde moto aza na actualité, ye nde moto aza na succès, ye nde moto aza na makambo tu. Donc mindele wana bazowelela oyo Ferre, bazowelela Ferre mpo ani? Mpo bayebi ke Ferre aza na makambo. Tala ebele ya bamindele na bova embouteillage ya kosakana te, baproducteur na baproductrice oyo wapi bazolinga babetisa Ferre Gola kaka badate net. Lobilobi abimisa so date, lobilobi kuna mpe abimisi date. Osentir déjà ke moto azofonctionner yango. Omoni actualité, toboyi kopia yango bato. Adversaire ya Ferre na momo tozoloba eza la Défense Arena. Ferre Gola aza aza na adversaire ya motu ta, puisque soki otali lelo, namoni Fally aleyebisi bafanatike na ye oyo bapona date. Mais basali mabe te ya date apesi, bapona nde place babeta concert. Ferre asa abeta baplace tu ya minene ya Kisasa, etikali ye nde fa alanda Ferre nsima. Lelo nde fo bango bandima mpenake ye aza leki ya Ferre. Bango bazotya défi ya ndolo, ya ndolo, ah. Papa, baluka na babeta, puisque Ferre asa abeti déjà Tata Raphaël, abeti Palais du Peuple, abeti Stade des Martyrs. Na palmarès ya Ferre Gola, abeti na Fikine, tobeti 4 place ya minene na Kisasa. Bango babetaka esika moko te. Bango babeta Shark Club, babeta na Martyr. Biso mpe tobeta Shark Club, tobeta mpe Shark Club. Ozo comprendre, bango nde baza na esika ifo baluka babeta, bakobeta wapi? Mais tolandi Alexis Wechi. Bango babeta sa Tata Raphaël. Alexis Wechi alobi il faut babeta deux double Palais du Peuple mpo bacorriger bino. Mais moto alakisa bango ke idéologie ya kobeta deux concert eza Ferre ti. Ah. Abo oyebi te double Adidas Arena. Tobetela yango kutu libanda ya mboka na espace européen, tobeta double Adidas Arena. Ozo comprendre, kotanga mwana wana te, mabele manzombo. Ah? Aza mabele manzombo. Ah, wa momba. Dendon. Avimba. Avimba nde amema te. Ah papa, libende na mabele akende komelisa papa patron te, wana eza nango ka juste mabele manzombo papa dendon. Ta ndenge aza, baza neti boye te, mobali azalaka bongo te. Ah. Mais moko atombolo bandeko ebele bakomeli. Cravate ezovavore, ezovapore, nazovapore. Osalili. Nazovapore, très chic et puis très très fraîche. Ozo comprendre, si c'est golo di. Ici c'est Gaulois. Mais pourquoi tombolo bandeko ebele bakomeli nga bayi bazozela descente to visite ya Ferre Gola na Paris la Défense, toyebi te, oza communicateur ya Jésus de Nuance, quand est Ferre Gola akoniata sol française mpona kosala visite na salle ya Paris la Défense, mpo bandeko ebele bazozela ya kuna? Nayebisa yo, Paris la Défense Arena, visite apamba, bocomprendre que en tout cas, tala, Ferre azoyekela bamise ebele mawe. Yaya, ngai ayebi so kaka na mama, soki alingi akende kosala visite, engombi, engombi. Ngombi. Bakanga baactualité ti. Oleke ngombi oyo touti omona na Gare du Nord. Mikili ezalaka motu te, mokolo mikili ya Ferre. Touti omona ngombi na Gare du Nord. Papa, mokolo mikili eza Ferre. Image Gare du Nord. Nazoloba na yo, nazoloba na yo ke mokolo poto ezalaka Ferre. Ah bon? Topesa somo, totya baembouteillage na mikili. Mundele atuna: c'est qu'est-ce qui se passe? Oh non, il y a un concert d'un Congolais. Qui est ce Congolais là? O Ferre Gola. Mikili ya poto, tosala, tobouleversa mikili, tokoliesa mikili na 2 jours, le 20 na le 21 avril, na Adidas Arena. Video ezali ti, toa na bavideo. Alex, nayebisa yo, toa na bavideo. Mais sikoyo, pourquoi badate yango ezolandela? Pardon. Nyonso ezongala eza wolo te. Oyo nyonso ezongala eza wolo te. Nakoya wana na nyonso. Véritable mwana nko eza Ferre. Mwana nko aza nkoyo Ferre. Ah, Vincent wana ake kuna. Aza vie na biso nyonso. Mais pourquoi coïncidence kaka ya baavril, baconcert ya Ferre Gola ebandaka na baavril? Adidas Arena ezalaki na mois d'avril, lelo Paris la Défense na mois d'avril. Bacoïncidence yango ezani babiloko Ferre Gola asimbi ya baavril to ezali? Non, non, eza kaka 4, chiffre 4. Tozoprofite mpo ambiance ya Ferre Gola, bato to bazala nango. Avril ezalaka mois de vacances mpona bavacances. Bato tu bakozala na misala mpenza te, mais bakozala na bavacances. Par rapport ya Pâques. Voilà. Ok. Avril, bato tu bakozala, parce que bilenge ya Ferre, mutu moko te akolinga aka ntango yango. Mo tozozwele bango kaka je kisengi. Avril tokotiela bango date et puis keba na chiffre 4, hein. C'est très significatif sur le plan biblique. Eza signe moko eza signe moko ya makambo ebele. Le 26 avril 2025, Paris La Défense, oyo bato bazozela Ferre Gola, toyebi te par rapport ya bainvité. Tozela kaka 20 nde eyebani to tomona lisusu monsieur l'ambassadeur Koffi Olomide, to bato bamona turo Papa Chéri, to Ferre Gola tour apesi no espace pena na Wenge. Si Papa Chéri bokomona, bokomona Werrason, bomona Koffi Olomide. Ah bon? Mais nayebisaki yo te. Papa Chéri akozala na 2025 na Défense? Mpo na nini te? Aza grand frère. Et puis Papa Chéri, mpo na nini kaka ye fo azala? Tokozala mpe na baconcert mosusu, ifo tomema mpe Papa Chéri. Tokomi na ngonga ya kohonorer bavieux, parce qu'ils ont fait beaucoup de choses dans le monde musical de ce pays. Nous devons les honorer. Raison pour laquelle on avait commencé avec Koffi Olomide. Cette fois-ci, on va honorer Werrason. Cette fois-ci, l'année prochaine, on va aider, on va honorer JB Mpiana de la patrie, Papa Chéri. Ntango obi JB Mpiana, totyaka mwa songisongi, aotobeta le 15 na Sofitel Ivoire, na Côte d'Ivoire, otele concert wana. Osakana te, très bien chanté. Wana BCBG. Vous comprenez? Wana eza BCBG de la patrie. Merci beaucoup. Bavieux baza nanu. Yoka fa. Yoka. Bavieux basila. Bavieux wana bakosela te. Ozo comprendre? Baloba basila, bakosala biso. Te, soki basilisaki génération na bango, bato wana to fo nyonso bakufa na mokili. Eh, basila te. Bavieux wana baza nanu, baza nanu. Eh. Mais soki asili te, mbele bolobeli ye te. Ozo comprendre? Nde bozolobela o JB abetaki concert na Côte d'Ivoire, seke aza nanu ti. Mpo bao basila bazali a ti lelo, lisolo na bango ebetamaka te. Na bando otangelo. Tanga. Yoka yo. Voilà, merci beaucoup, Bogard de la presse, Poussana. Mais banalise ezosalema ebele, bato bazocritiquer Ferre Gola, bato bazobenga Ferre ces derniers temps, toyoka bato babengi Kabasele. Ntango oyoka babenga Ferre Gola, artiste ya monene na mboko, Kabasele, esalo nde? Kabasele ya komba baluba. Mais Ferre mokongo. Ah, wana il faut leur demander. Babengo na ndenge neti ya litio. Na litio ndeni? Neti Kabasele kweya na mai, neti baomonaka lokwa motu moko. Bango balobi kweya na mai, mais ntango kaka Héritier alobi kaka oyembi omeli mai, bakomofinga Héritier. Mais ntango bino bozobeta lisolo ya mai, ntango Héritier kaka alobi kaka toboyi oyembi omeli mai, bakomofinga susu Héritier. Bana oyo bana oyo bayokaka te. Banani? Bana oyo bayokaka te. Balobi ka basele koye na mai, mais ye moko Héritier aye kolobaki no oyembi omeli mai, bazofinga Héritier mpo alobi mabe. Nani ayembaka amelaka mai? Bato nyonso, bato nyonso te. Soko mpo na nini bango bakomoloba kaka Héritier alobi na bango yemba mela mai na ndima? Aza nini? Bayemba bamela mai kuna. Oza kindoki, eh? Oh. Kabasele koye na mai, problème te. Mais Héritier alobi kaka ke oyembi, omeli mai, oyembi moke, omeli mai, bakomofinga Héritier. Bolingi Nzambe te, mais balingi Nkolo te, balingi Nkolo te, yaya. Bogard de la presse, toyebaki nayebi te so na se trompé. Na septembre alfaki orchestre Jet Set bobeta na Angola. Évolution nango ndire neti makambo yango bozolobela yango susu te, neti concert eza neti eza te. Tozoyoka mpe place concert efaki ezala, mondire bezochange, change, change. Non, non, concert est maintenu parce que tu sais que l'artiste Ferre Gola n'a pas encore modifié les dates. La date plutôt. On attend. Ce qui me ekoki, on va vous donner l'orientation et les informations sur ces concerts. Mais na moment là, tokomi na ngote, tozana na moment ya le 20, le 20, le 20, le 28 septembre, concert ekozala na Luanda. Voilà. Luanda wana ezala na Na bayi ya kaka soki ke bakochange esika, tokoya po tocommuniquer bino, toya kocommuniquer bino. À part Angola wana, tozozela nano suite. Le 26 avril toyebi Paris La Défense. Badate nini oyo Ferre Gola? Parce que bolobaki bobimisa mpenza nde calendrier. Bino boboyaki badate, bolobaki botya calendrier, mais kana expliquer biso badate nini eza déjà calé calé, à part grand événement oyo bato baozela na Europe ya le 26 avril. Date pas Ferre Gola, chaque jour eza calé, parce que chaque jour bazoproposaka ye baconcert, chaque jour bazoproposaka ye bapays abeta. Ye nde moto azozelisa mpo aza na vision na ye. Mais sinon te, Ferre akobanda abeti concert lundi na bamboka différent: lundi Canada, mardi Tanzanie, mercredi abeti ata na Botswana, mercredi akobeta na Haïti, mosusu abeti na Madagascar, akoya kobeta concert na Afrique du Sud, akobeta concert na Gabon. Ti semaine mobimba akobanda kolamuka, lelo abeti concert, lobi abeti concert, lobi kuna abeti concert. Voilà. Donc tozela nano baprogramme mosusu. Baprogramme, donc ye moko azozelisa. Mais vous serez toujours communiqué sur le site, le page de l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance. Voilà, Bogard de la presse, Adidas Arena R elekaki, tomonaki difficulté ezwamaki par rapport ya mambo bavisa. Tomonaki net da Mark Auza akendaki te, ya ilus baartiste ebele oyo bafaire partir na groupe ya Jet Set, voire même bacommunicateur mpe botikalaki. Nde mambo yango ekendaka, ye artiste atambolaka na bacommunicateur na ye ebele, botikalaki mambo bavisa. Est ce que cette fois-ci bamesure nini bozozwa mpo baproblème wana ya bavisa soki oya te? Non, bamesure eza kaka ke non, en tout cas cette fois-ci ça va déjà. Boyeba ke pouvoir ya mokili esilaka, mais ya Nzambe moto etikalaka. Mais na moment oyo toza na pouvoir ya Nzambe, Dieu n'a jamais trompé quelqu'un. Et puis ya Nzambe baprécipitaka te. Dieu n'a jamais été pressé, mais l'homme l'était, l'est toujours. Mais toutes les façons, nyonso totikaka na mboka Nzambe, quoi. Voilà. Mais bavideo ezocircule na baimage ezotambola, balobi na ndenge ya mabe te, tosolongo babi l'artiste Héritier Watanabe azwi pouvoir liboso ya Ferre Gola par rapport ya ndenge adéclenche mambo bamain noire. Nde bato bakomoloba bamain noire mpona mambo ya visa. Babi Héritier Watanabe azwi pouvoir, adéclenche makambo wana, donc asauve Wenge. Ah, ebongo Wenge ezalaki ya kokweya. Soki asauve Wenge, problème te, eza ndako na bango te, ya ndako ya baFerre. Motu to aza obligé asauve yango. Fabregas abeta mpe baconcert na Poto, asauvaki déjà Wenge. Fabregas asala mpe basuccès, asauvaki déjà Wenge. Eza mabe te kosauve Wenge, oui, mais yaya azali. Nde baotya polémique entre Héritier na Ferre Gola. Est ce que bana baproblème vraiment? Te, oyo mwana leki ya Ferre, esika Ferre abandi ofutela ti lelo, bayere wana ayebi mpena ke Héritier Guy Digital moto alandi Héritier. Bayere wana ti lelo ayebi ke esika Ferre abandi ofutela, ntango Héritier bazalaka ndako moko na Ferre. Bayere wana, mama Malando, ti lelo, Malando ti lelo ayebi kaka ke Héritier aza leki ya Ferre, alanda Ferre na nsima. Après Héritier, Guy Digital moto alanda Héritier. Ti lelo bayere wana ye kuta azokamwa. Bientôt vous allez recevoir votre émission avec le bayeres mokolo lupango, esika Ferre abandi ofutela, esika ya na Héritier babandi ovanda esika moko ya na leki. Ti lelo mare wana ayebi ke Héritier aza leki ya Ferre te. Mais eza bongo te, oyebi te ke baya ya na leki babandeko. Émission ezoya, nga na nga nalukaka ti boyoka son. Mais azoboyaki yala leki. Non, tout le monde le sait très bien ke olinga olinga te, eza bongo, eya bongo, voilà. Babi bagaulois bopesa Héritier Watanabe chance te mpona concert ya samedi oyo à la scène musicale? Non, chance tokopesa yango par rapport à quoi? Chance eza te. Moto na moto abunda. Papa, oyo eza musique ya Congo, musique eza église te, ozo comprendre? Oyo eza ndolo ya Congo. La musique n'a pas une église ici. Moto na moto bunda na bafanatique na ndenge no, c'est tout. Yo kozala bapesa chance nde po bapesa te. Moto na moto aza na baspiritas. Fabregas aza na bavillageois, Ferre aza na bagaulois, Fally aza na baubi. Banani? Ubi. Eboka baondo te, bango bawarrior. Bawarrior, aza na bawarrior. Moto na moto na bafanatique ndenge bakonsomaka disque quoi. Donc ozela bapesa chance po ero chance lamba lia papa. Voilà, tosuka ah Bogard de la presse, kombo ya Chair de poule eutela wapi? Natiela bino video, zwa video tya. Voilà, balance yango, tindelanga yango, bato baomona kombo ya Chair de poule eutela wapi. Na Gabon atelemisa, boyoka kuta explication ya Venson, naza mosika te. Bayokaka explication ya Venson ya important yango oyo batiela bango kaka kuna. Voilà, bomona déjà nde tosolola boye, bomona image elekana na bataki mpe bomona yango. Bogard de la presse, tookenda biso vraiment, toti kozonga mpena na réunion, toti kozonga na réunion. Ndenge boza awa, bozo se préparer ndenge nini mpona komotiver bandeko oyo baza libanda, mpo totikali na 12 000 cas de billets mpo Paris La Défense esala sold out? Bozo se mobiliser ndenge nini? Esprit na bino na bandeko oyo bagola oyo baza libanda mboka eza ndenge nini? Non, toza déjà toujours en mouvement. Donc toza toujours en conséquent, toza na mouvement, totravailler, bato bazalaka calme, match eza kitoko. La match eza bien. Bogard de la presse, tosilisi moi deux trois mbote, moi deux trois mbote. Napesi mbote atona bato to balingaka ngai. Oui, j'arrive. Voilà, merci beaucoup. C'était la Bogard de la presse. Mukwa Tombolo, un grand merci na bato tout au bozu temps la biso. Bokande to solna Bogard de la presse, c'est vite fait parce que bazana ba préparation na bango, bazo solo là vraiment pour na rebongisa kaka makambo ya Ferre Gola le 26 avril. Un grand merci na bato tout botali biso, vous partager vidéo, vous s'abonner. Merci infiniment na président Jacques Nakati Afrique Corone, Bijou Molato na Kanda Kanda AD, référence ex Lambert de Paris. Celle et unique boutique ezola taba na basi kitoko. Merci infiniment na boutique Mega Top, Mega Top na Inza A63 circa Savubu wana, Mega Top na Nyango 197 référence arrêt Major. Un grand merci à mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, maman na Maëla Onia Motema, président William Ikona mère double, la millionnaire abandonné hôtel absolu depuis Colorado Denver. Un grand merci à toi aussi JBL Kadima, le roi des salles, ça deux fois par an canadienne Motema Louise Koch, papa na Jaden. Merci à toi aussi Batos Bapipo, Batos Bapipo, Batos Bapipo, moto moko bien na kati ya Rennes wana azolanda biso. Kamel Matuka, star de la soirée, big dédicace à toi. Na moni lisusu maître champion plein Ochinga Force, maître champion plein Ochinga Force na kati ya Bandal wana. Na moni apôtre l'ami de Mava de Strasbourg aotala biso, maître Kimbalo Komba Ngombe na Ngombe ebende balona na kati ya Ebale, Henri Bakou TGV na kati ya Californie. Vous êtes tellement nombreux. Alex Ngandou alela bino tellement tellement ya trop. Bo partager vidéo, botika ba commentaire et rosala biso vraiment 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 bien. Na bosani lisusu te Fleuron Piana, papa na Fleuris, président Fleuron Piana, papa na Fleuris, ye wana pa ndota la biso ya fondation FOFM. Président Fleuron Piana, papa na Fleuris, big dédicace à toi. Président Benjamin Kaloubi, président Benjamin Kaloubi, na bosani oti ya Debayor, président Benjamin Kaloubi. Bo tellement belé Alex Ngando la bino ya trop beau, partager vidéo et ça langa bien. Mon vieux Gilal Lucien, papa na Giliana, na bosani nani? Ah, boleki tellement, boleki tellement belé. Mais na la bino tout ya trop. On se retrouve juste à la prochaine numéro.